nzoto, basupporte bagangi. Eh. Sara bilenge adendisa nzoto, basupporte bagangi. Eh. Baboyanga ma bafan mpo naopesa bilengi, naopesa bilengi. Bonjour, bonsoir, bafan club na biso ya DKM Flash officiel oyo bolandaka biso partout dans le monde. Donc voilà, nabosani te bafan club na ngai ya Lubumbashi, nalingaka kobwaka bango parce que pene kuna nde place nde makambo na ngai nde banga, kuna nde bango nde bayebi nde important mama Mobutu. Donc nalela bino vraiment tellement trop. Lelo naoloba na ngai mingi te, kani nayesa bino ngai nakoma musicien, nango obatela voix taka tobatela voix mpo lobi obuwa le concert mo mpe ekoya mpe ekoya mpe show parce que naa musicien tellement nalendaka na voix. Donc voilà, lelo naa conseil nanga naloba bi bandeko nanga basi, bayaya, bamama, meme ata baleki, donc napesa bango conseil. Omoni eza na mwasi mosusu, mwasi mosusu abota, mwasi mosusu lelo lelo toyebana te, mwasi oyo abota na mwasi oyo abota, différence eza te. Na nzela tozalaki omona mpenza mwasi kaka mwasi oyo no abota te, omona mwasi ayebi soki nga nabota te, mais so ayebi soki nabota te, oboya obota ota déjà façon na ye. Eza na basi mosusu ebeleli aboti nanu te, mabele déjà ekweyi ye, aboti nanu te, amelisa nanu te, mabele déjà ekweyi ye. Eza mpe na mwana mosusu omona mpe abota bana 5 6, bamabele ezala basorte mibale. Omoni basorte lokwa ya bamabele na biso oyo eya mabele oyo ata oboti na yo te ekweya facile, parce que mponi eya mabe, bon, eza minene, eza misuni. Donc basorte mabe, mabele mosusu omona ekozala mabele mosusu omona yango ezalaka minene te, ezalaka etelema. Bamabele mosusu, bamabele eza na bafaçon mosusu, ba 4 sorte ya mabele to ba 4 sorte ya mabele oyo eza na mokili. Donc mama yango amoni naolobela mpona bino bino ba basi oyo baki ozala na tolo lokwa yango, il faut koprotege yango mingi na soutien, il faut koprotege yango mingi. Nde nalobaka boye, nde tomona baninga na biso basi lokola nga, so nayebi ke naokende mpa chéri na ngai, naokende mpa mobali, nalata na soutien te, caleçon te, wana mpenza oblige mpo wana yebi ke eza identité na nga, ata bafan club na nga bayebi. Mais soki ke naokende nga epai te, naza na ndako oyo aza na soutien na caleçon, na ovandi na ozwa moto na biso baya basi oyo tolataka bilamba te, ozala na ndako na yo, oza na obongo, ovandi na ozwa na yo nani, ozwa na nani mopepe na ndako na yo. Donc voilà, omona basi mosusu lelo mama oyo néglige ya soutien te, mwana mwasi mosusu akozala abandisalani un mois mobima alataka soutien te, omona aboti nanu te, mabe deja elembi deja yo po parce que bato bakweyisaka biso mpe mabele yango mpe tokoya mpe kokoka bajo na bajo okozala oboti nango te. Bamibali mosusu nde bamela biso mabele bongo, nde basimaka biso mabele bongo, wi mabele mpe okwe mpo mobali mosusu akozala osima libele mpenza boye, akomisi wana monene, ça dépend maboko na mibali. Bana basi mosusu omona oboti nango te, mama libele ekweyi yo, libele elembi na mwana moko te, de trop kobimisa mpe bazemi ezalaka mpe mabe, ekweyisa ekweyisa su mabele, parce que po déjà aire déjà ozwi deya zemi, formation déjà ya libele déjà. Donc nzambe asala eloko wana kaka mystique, ezwa déjà deya formation, ata ke ata zemi déjà ya un mois, omona te ke soki oza na zemi ya un mois, santi mabele ekomi minene, evimbi ere, soki kaka ke bu ere obota boye, omona to ere olongoli osi mabe mpe elembi, ye soki ere oyebaki bien olongoli zemi, mais olinga olataka nini soutien te, otikala mabele yango kaka bongo, bu obimi nango mpe okei kuna mpe baofino mpe kuna mpe bapapa mpe batikelaka biso mpe tan te. Mpo vie na nga Kofi ayemba abima mobali atikela atikala libele noki te. Donc c'est ça, eza nde bongo mpo kokuta na mobali mosusu lokola okuta na mobali lokwa yanga elingani ka mabe alala mpona mobali nanga alala leka na libele ye kozala zala bolimbisa ya pardon. Oyo akutana na mobali lokola ya biso boye, alinga leka trop, alala alala na libele, faut toprotege ya mabele. Mobali alinga simple ya mwasi osanti ke oyo asimbi mpe libele, atati mwa mosuni ata ekwei nango, mais oyeba ndenge nini okoprotege yango. Mama lala na soutien, balala mwasi alala na soutien, mwasi te te olala noka bongo sans soutien. Oui, soki ke par exemple lokola biso toa bacélibataire boye, na célibataire nayebi ke nolala na soutien, mais yo soki oa marie, oyebi ke oza na mobali, non, il faut Olala nde na soutien te, ozala sisi baposa na ye nyonso. Eh, mwa aire moko boye ozwi no mpo mwa soutien moko elemba lemba bongo otie, ata okosa na yango te bongo na soutien asentiment te, parce que mponi oprotege mabele te. Banini oprotege mabele, mama, okolata nano sengla pamba te mpo bien, parce que mpo nini? Mabele de tokobimisa bazemi elembi so mabele, eh? Mabele ya mwasi ebonga mobali osimba yango mpe osanti ke wi osimba libele. Mobali alinga osimba, osimba ke wi osimba mwa libele ya mwasi na ngo, wi osimba mwa libele ya chéri na mobali, omela mpe libele, osanti mpe ke motu mpe eyesale mpe bien. Eh, yaya, tika bino bosala, bosala bajeune na libele te. Donc c'est ça, yango wana sujet na biso ezalaki yango wana. Mama, biso baa basi toyeba ndenge nini ya koprotege mabele na biso. Toyeba ndenge na koprotege na biso, parce que po papa alingaka mabele, papa naza balingaka asimbaka libele. Ba basi na obeta un mois olataka soutien te, un mois olata soutien, omona mpe nonga alingaka soutien te. Oui, soutien olingaka te mpo bazosema mpo mobali na yo okolinga soutien te. Mais so oza na ndako, conseil na mposa mwa mosala na biro, oke mwa wenze mwa kosa na naza, faut protéger makasi na soutien mpona bakutu na biso ya tosala boyeboye, ezwa mpe deja mpenza no forme eyela yango. Biso biso mwana tomboti na so nano te, mabele esali nini? Elembi yango. Bafan club na nga ezalaki conseil ya bato ya Lubumbashi, partout, donc partout, partout mpenza, partout dans le monde oyo bolingaka nga, ezalaki mpenza conseil na bino. Donc nalela bino mpenza tellement trop. Émission na biso lelo esili awa. Bocontinue vraiment na kosabone, babone bolingaka nga, bosabone awa na chaîne oyo ya na chaîne oyo, chaîne oyo DKM Flash TV. Donc bosabone vraiment, jamais bozala desi. Oyo oza na mposa ya émission ya bien, conseil ya bien, tout conseil ya musique ya bien, oyoka ngo awa, oyoka ngo kaka awa na émission oyo. Bosabone vraiment, nalela bino vraiment tellement, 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 tellement trop. En plus, po bozala te kolanda nga toujours na Instagram na nga, TikTok na nga, face na page na nga ya Facebook. Bokenda mpe vraiment kosabone kuna, esalanga vraiment bien, parce que po kuna totiaka baimage nyonso tout ya bien. Donc numéro na nga eza wana. Osepe na émission, obengana, ozwanga calmement, na kocontinue su kopesa kaka toujours conseil. Bisous la part.